Shalom bana na Nzambe. Nazana likia ete que Nzamba bateli bino pe boza en bonne santé. To toni Nzambe botoni pona mokolo ya lelo apesi biso. Pe lelo toye pona ko la deuxième partie ya ba enseignement na biso. Ndenge na mabaki fois passé ba enseignement yo za molai. Alors na lingi vraiment ete boza la passion na biso. Bon toke nango vraiment tina suka. Et ceux qui posent la question, c'est même beaucoup par email ou bien beaucoup mis en sur WhatsApp, na numéro et que s'afficher na écran. Alors avant to banale yambo et to banalelo, nazana pour ça qu'on remercier nanu bino nyonso obo s'abonner na chaîne. Nzamba pambola bino pour musala na biso a na se ya mokili ezana important ceux qui batu bazola na biso. Alors pour na babino bozola na biso pona bao bo s'abonner pona bao bozo partager pe ba vidéo oyo nzamba pambola bino makasi naza vraiment reconnaissant pona oyo bozo sala. Merci pour la présence na bino. Présence nanga est important pour bino pe boza présent. En tout cas nzamba pambola bino makasi. Na ningi pe na remercier frère nanga Jonathan Mukunji. Ye mutu azosunga biso ko éditer ko sala montage ya ba vidéo avant ya kochango na chaîne YouTube. Donc Aza Otobenga na foncé héros dans l'ombre. Bozomo na été mais yenda zo kocha ba vidéo union ensemble pour na kocha na kati ya YouTube. Naza pe na posa ko na ni pe na remercier ami nanga pe frère nanga Christian Kabala Mweni. Ye muto zo manager azo gérer compte YouTube eza na chaîne oyo. Christian Kabala place aux alinza mapambola yo na komo na Yesu Kristo. Alors na lingi te to kanga misu na biso to bondela yambo ete to banda enseignement ya lelo. To sambeli na komo na Yesu Kristo. Nzambe tata mokeli ya likolo pe na se to tondi botondi na mokolo oyo ya lelo opesi biso makasi osali biso ngolu to mona moi ya lelo pe to vanda to vanda lisusu liboso ya liloba na yo to tondi botondi to spécial merci pour la nyonso osala pona biso na mokola lelo ndenge tozoba na enseignement lelo to telemeli molimo nyonso ya satana molimo nyonso ya distraction molimo nyonso ekosala que message ezala interprété na ndenge ya mabe to pameli milimo nyonso wana na kombo na Yesu Kristo. Nzambe papa fongola mitema na biso to yamba maloba ya lelo to comprendre yango to nzimba yango pe to tambola nango na kombo na Yesu Kristo to bona libongo pe to lobi amen. Yes bana na Nzambe lelo to epona enseignement ya mibale nde to lobaki fois passé thème de base na biso thème de référence na biso eza correction ya ba erreur or correction ya ba faute. Ndenge na lobaki fois passé que na kokoka ko corriger ba faute nyonso te to ba erreur nyonso te. Mais nazana naza koliki ya que ba ko erreur na ko corriger koza ba erreur moko majeure. Et pe soto continuer na liwana le saint molimo mosanto azakati na biso akosunga nanga ina bino place bozali mutu na mutu ako fixer ako corriger ba erreur mususu nini auto salaka suite ya mauvaise interprétation ya liloba Nzambe. Amen. Alors lelo tozobana nini deuxième partie enseignement na biso tozana 3 lectures ya kosala lelo. Tozana 2 lectures de base et puis lecture mususu koyaka pona ko compléter pona ko songa biso pe pona ko banda pe message yango. Tokosala lecture ya liboso na livre ya Genèse chapitre 9 à partir à 18e kino 26e verset. Deuxième lecture tosala ngona livre ya Lévitique 18 de 5e kino na 7e verset. Pe lecture à Souka tosala ngona livre ya 1 Jean chapitre 4 verset 18. Alors totanga makomi ya Nzambe na livre ya Genèse 9. Genèse 9
Genèse 9, 18e au 26e verset. Bible Bible. Les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japheth. Japheth fut le père de Canaan. Ce sont là les 3 fils de Noé. Et c'est leur postérité qui peupla la terre. C'est leur postérité qui peupla la terre. Noé commença à cultiver la terre et planta la vigne. Il but du vin, s'enivra et se découvrit au milieu de sa tente. Cham, le père de Canaan, vit la nudité de son père et le rapporta dehors à ses frères. Alors Sem, Japheth prirent le manteau, le mirent sur leurs épaules, marchèrent à reculons et couvrirent la nudité de leur père. Comme leur visage était détourné, ils ne virent point la nudité de leur père. Verset 24. Lorsque Noé se réveilla de son vin, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet et dit, maudit soit Canaan, qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Et il dit encore, béni soit l'Éternel, Dieu de Shem, et que Canaan soit leur esclave, et que Dieu étende les possessions de Japheth, qu'il habite dans les tentes de Sem, et que Canaan soit leur esclave. Pour sa deuxième lecture dans le livre Lévitique, dans le livre Lévitique. Lévitique 18. Lévitique 18, 5e, kino 7e verset. Bible Bible. Vous observerez mes lois et mes ordonnances. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Je suis l'Éternel. Nul de vous ne s'approchera de sa parente pour découvrir sa nudité. Je suis l'Éternel. Tu ne découvriras pas la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère. C'est ta nudité. Tu ne découvres... excusez-moi. Ni la nudité de ta mère. C'est ta mère. Tu ne découvriras point sa nudité. Le salut, dernière lecture dans le livre, il y a 1 Jean. 1 Jean chapitre 4. Un Jean chapitre 4, 18e verset, Bible Bible. La crainte n'est pas dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la crainte. Car la crainte suppose un châtiment, et celui qui craint n'est pas parfait dans l'amour. Yes, balingami na nzambe na kobana na passage ya suka totangi pour introduire message na ngai. Elobi boye. Kobanga eza na kati ya bolingo te. Mais bolingo parfait elongolaka kobanga. Po kobanga ezo supposer châtiment, punition. Pe oyo azobanga azana kati ya amour parfait te. Bien aimé dans le Seigneur, nini na marche na marche chrétienne tozali. Yes, oui, na bandeli ezalaka bozo tozana kobanga e kobanga makambo ebele. Mais tant tozo kola na makambo nzambe,
Il faut to comme na niveau moko toza suna kobanga te mais toza nde na bolingo ebele na kati ya bolingo kobanga ezalaka te. Soki ozala kobanga na elakisi ke nano atteindre bolingo parfait te. Po kobanga ezotina mutu na kokanisa punition to châtiment. Donc soki mutu azobanga c'est que quelque part azo supposer azobanza que châtiment to punition moko ezali. Mais ce mutu akolimi na bolingo nzambe abangaka susu te. Po bolingo parfait elongolaka kobanga. Mais bien aimé dans le Seigneur, na kati ya ba mangoma na biso tolobaka ke nzambe aza bolingo, nzambe aza bolingo, nzambe aza bolingo. Kasi soko tali ba mateya mingi ya batu. Batei mingi ba insistaka mingi sur kobanga que insister sur bolingo nzambe. Donc et ça la ganesi mo contradiction moko boye. Tozoloba ke nzambe aza bolingo, mais tozo insister kaka sur kobanga, tozo insister kaka sur punition na châtiment. C'est pourquoi nous avons un message pour la kosunga bana na ye ba comprendre histoire ya Noé. Biso yo sotoyebi histoire ya Noé ndenge esalema après déluge. Babi na Genèse 9 ezebisa biso ke après déluge Noé a plantaki vigne et puis amelaki vino et puis alangwaki alalaki bolumbu. Pe salemi que mwana na ye Cham oyo azalaki papa ya Kana nde amonaki bolumbu ya papa na ye Noé. Pe ake koyebisa ngo bandeko na ye Sem na Jafet. Siko Sem na Jafet bayaki na ndenge ya kotambola na ndenge sima mpona kofinika papa na bango. Pe la Bible ezoloba que tango Noé alamuki ayoki makambo esalemaki nde a prononcé malédiction sur koko na ye Kana oyo azalaki mwana na ye oyo amonaki bolumbu na ye. Alors sur base de ça na mangoma na biso ekoma ke somoni bolumbu soki bolumbu ya tata na yo ya mama na yo to ya mutu moko aza parenté na yo ya mukolo oza na malédiction. Tokola na conception na makambu pe ekoma pe bongo. Dans mikolo ekoma ka so nini momoni bolumbu moko na ezo circuler bato ekoma neti bato babangisa bato botala bolumbu na te bonini bokozwa malédiction bona batanga bolumbu ya nini ya mosala nzambe te bokozwa malédiction. Oui, c'est bon. Comme eza bien te komona bolumbu ya parent ya mukolo eza bien te. Mais kasi nzambe alingi biso to comprendre eloko esalemaki na ntango ya Noa. Na ntango ya Noa. Ce que pour la comprendre yango bien nasali ba recherche natangi Bible oyo na anglais. Bible version nango comme nango amplified version. Version amplifiée ya Bible. Alors nakotanga commentaire wana na anglais pe na ko limbola yango na lingala pona ko sunga biso ko comprendre eloko esalema na nini na ntango Noa wana. Libabe wana ezalaka exactement nini. Pour mingi batu bayebi ke eza libabe mais bayebaka te soki libabe yango ezalaka en fonction de quoi. Na kotanga commentaire oyo eza lié na malédiction wana. Comme ça to comprendre eloko nini esalemaka na ntango wana. Commentateur ya Bible oyo alobi boye. Bon, bokolimisa nga na kotanga po eza na anglais. Na kotanga ngo na anglais pe na kolimbola ngo na lingala po to comprendre.
elobi boye. The language of Noah here is an actual prophecy and not merely an expression of personal feeling. Balobi boye, libabe oyo kolakela mamabe oyo Noé alobaki ezalaki en soi prophétie. Ezalaki kaka malédiction te eutaki na ba sentiment ya Noé na ba sentiment personnel ya Noé. Ezalaki wana te. Mais par contre, ezalaki neti prophétie Noé amonaki nyango alobaki. To continue. Et le Bible Noah placed a curse on his youngest grandchild, Cana, who would naturally be his favorite, can only be explained on the grounds that in the prophetic spirit he saw into the future of the Canaanites. Balobi que Cana azalaki koko ya elenge ya Noé. Donc sur base de ça, Cana il fallait azala koko oyo Noé alingaka mingi po azalaka mwana koko wa muke ya Noé. Yango malédiction wana pona ko comprendre nango eza que donc tokoki ka ko comprendre nango sur base ya prophétie. Donc sur base ya prophétie Noé amonaka futur ya ba descendant ya Cana o baza ba cananéen. Amonaki na futur na bango mabe moko esalema ekosalema yango aplasaki malédiction. Donc c'est comme si zalaki nzambe nde abandaki koloba na munoko ya Noé. Donc ce n'est pas que Noé abandaki pour moi na amonaki bolumbu nde abimisi malédiction. Malédiction wana ezalaki lié na komona bolumbu ya Noé te. Pour ceux qui malédiction wana ezalaki lié na komona bolumu ya Noé, donc normalement il fallait Noé ala kela mabe na muto amonaki. Mais ya kela mabe na ba descendant ya koko ya dans ya koko nae. Pendant que koko nae yete muto amonaki bolumu nae, mais muto amonaki bolumu nae ezalaki papa ya koko nae. Et puis malédiction na ekepa ya mutomana ki bolumbu te ekepe pa koko wana te koko ya Noé te mais ekepa ba descendant ya koko na ye. Donc eza pona ko songa biso comprendre que malédiction wana eza lié te na le fait ya komona bolumbu ya Noé. Mais ezaka que nzambe amoni saki alaki saki Noé oyo kokoma na futur. Donc monaki bizaleli ya mabe ya banani bizaleli ya mabe ya ba cananéen o bazalaki ba descendant ya koko wana ya Noé nde aplasaki malédiction. Et puis commentaire eke musika pona koloba boy. God himself found the delinquency of the Canaanites unsufferable and ultimately drove them out or subdued them and put the descendants of Shem in their place. Dans Nzambe a supportaki dans Noé dans Nzambe azolakisa Noé na futur que Nzambe asepelite na bizaleli ya ba descendant ya Kana o baza ba cananéen. Yango ache bango na boumbu. Donc ache bana Shem bana Sem bazala ba de ba cananéen bazala ba umbu ya ba descendant ya bana ya Sem. Donc eza Nzambe nde amonaki donc ezalaki que na futur ba descendant ya Kana ba kosala mabe. Yango malédiction na eza lié na bango, eza lié na komona bolumbu ya Noé te. Donc nde loko bana na Nzambe il faut bo comprendre na histoire ya malédiction ya Noé wana. Donc eza lié te, donc il faut bo kabolango. Eza lié te na komona bolumbu ya Noé
na malédiction wana. Eza deux choses différentes. Eza deux choses différentes. Et puis commentaire en mot elobi subwe. But Noah's foresight did not yet include the extermination of the Canaanite people. For then he would have expressed it differently. He would not merely have called them servants of the servants. If he had foreseen their destruction. The form of the expression therefore testifies of the great age of prophecy. Ezolo baboye. Soki malédiction wana Noé ayebaki ke ekozala destruction ya bakananéen. Peut-être alingaki apesa pena malédiction ya makasi bongo te. Mais ya amona eka ou amona ki pe abimisi pour mini maloba wana. Et puis maloba wana ezo témoigner que tant wana pe zalaki tant ya prophétie. Donc bana nanza prophétie bana lelote. Donc Noé pe azalaki prophète. Dans monaki dans le futur pe à laquelle il m'abe. Et puis qu'on a que la mabe wana ezalaki te po mwana na ya monaki bolumbu te. Kola ke la mabe wana ezalaki eloko mususu. Et puis kola ke la mabe wana bazoli yango na destruction ya Sodome na Gomorre. Destruction o esalemaka na tango ya Abraham na Lot. Wana eza la Genèse 19. Donc destruction ya Sodome na Gomorre esalemi batango ebele après que Noé kuta kufa na kokufa. Pona kolakisa biso ke malédiction na ezalaki lié na komona bolumbu ya Noé. Dans ndelo ko nzamba zoti nangana faire comprendre bana na nzambe lelo. Po ekomaka mingi bomoni bolumbu. Oh, komona bolumbu te nini ozala modi bona bo. Oui, c'est bien. Oui, komona bolumbu eza bien te. Mais awa eza komona bolumbu na sens que ko se forcer te yo ko sala makasi na yo te oke omona bolumbu ya tata na yo to ya mama na yo to ya ndeko na yo to ya mukolo na yo. Mais awa mwana wana ya Noé yake ndaki a se forcer kite abunda kite donc a se fini na achaki ba fort nete po asala ki ba forte po mona bolumbu ezaka coïncidence mo salama ki ke ya moni bolumbu. Donc peut-être bandeko na ye oyo yake naki koyebisa bango ke papa na bango aza bolumbu. Soki bango bayaka kupona komona peut-être bango ne banga bazala nini modi. Po bango avant bango bayoki sango ke papa na bango zaki bolumbu. Donc soki bango bakendaki donc ingezala ke bake kotala yango na nko. Donc nde bango ne balinga kozala modi. Mais puisque bayebaki ke papa na bango zali bolumbu, bango bazwi lamba batambuli na ndenga sima po bafinika ye po bamona bolumbu te. Donc malédiction oyo ezalaka lié na bolumbu eza na sens wana. Eza oke komona bolumbu na nko. Wana nde oza na malédiction. Oke mona bolumbu yani ya papa na yo to na ya mama na yo na nko. Wana nde oza modi. To oke mona bolumbu ya mosala nzambe na nko. Wana nde oza modi. Mais soki muto amoni alangwe na ye muto akomine muto aliboma alongoli bilamba yo so amoni bolumbu na ye, je ne vois pas pourquoi est-ce que vous allez maudit. Dans ndelo kon bana na nzamba azana posa to comprendre. Obiso so tolobaka ke tant babaka yesu na kulusu yesu azalaka bolumbu. Siko soki komona bolumbu nde komema malédiction. Wana elingela kisake na tango ya yesu baonyo so bamanaka bolumbu na ye na ekulusu bazalaka ya kolakela mabe. Or, Bible zo ebisa biso ke Yesu akufaka na ekulusu po na ko délivrer biso na malédiction. Donc komona bolumbu eza malédiction te. Soki yo zonde ko se forcer oke mona bolumbu na makasi nde wana oza modi. Mais soki ezaka par coïncidence salami ke moni bolumbu wana oza modi te. Donc nde loko bana na nzambe azana posa biso to comprendre. Donc okoyeba bosolo pe bosolo ekokangola yo.
Alors mpona koyeba bosolo nzambe akotinda basali na ye oyo bazocomprendre pensée na ye oyo bazocomprendre makanisi na ye batransmettre yango na peuple na ye. Donc bien aimé dans le Seigneur, c'est pourquoi tobandi mes visions oyo na thème na biso ya corriger ba erreur. Bien aimé, il faut tozana pour ça, il faut tozana besoin de corriger ba erreur pour na évoluer bien la vie. Dans les lots, tu peux comprendre que malédiction noa bimisaka ezaki na eloko ça n'avait rien à voir na bolumbo ya mwana ne ya monaki. Pour ceux qui zalaki lié na wana, donc normalement il fallait mwana na ende la ke la mama b. Et puis ce n'est même pas que à laquelle ni mwana na ye mabete mais ça mabeki et pas koko na ye. Et par là, tu dois comprendre que malédiction est liée à bolumbo ya Noé. C'est juste que Nzambe a fondé Noé, mais Noé a mon qui na futur. Et malédiction et se concrétiser dans temps ya Abraham, temps Sodome na Gomorra et Tumbamaki et Bebisamaki. Donc c'est un peu ça. Et puis na kisamususu, tant Lot abimi na ni na Sodome na Gomorra. Moi si na baloka libanga mungwa ndeta ombo ituni toyoka tibotuni ndende yango bana ne mibale ya basi basala kinini ba melisa kitata na bango masanga pe bake kolala naye. C'est pour bomona ke bana nyoso ba bimana desina bana nyoso ba uta na union ya Los na bana naye ba Moab ba nini ba wana nde bazala ki modi bomoni place malédiction ezo uta. Et dans les ans sans son comment na bolumbu na nko. Mais c'est ce fait que mutu a commis liboma to a sali baventure que a exposé bolumbu na bamoni. Dans la kawana malédiction exate. Dans bana na nzambe nde message nzambe atindi na pesa bino lelo. Na nini nzambe ya sa bolingo. Pe bolingo elongolaka kobanga. Ndombana na nzambe na place ya kobanga nzambe na place ya kobanga nzambe na bobangi oyo euti na ignorance to esengele te toyeba pe tobanga nzambe na ndenge ya bolingo tozala na kobanga teo ya kobanga mabe wana. Mais par contre tozala bolingo tolinga nzambe. Po nzambe aza bolingo pe bolingo etiaka ko bobangi elongola bobangi. Nzambe apambola bino nde message nazaki nango lelo pona bino. Nzambe apambola bino na ko sala prière mukuse pona kosukisa pona kosukisa. Nzambe tata mokeli ya likolo pe na se totondi botondi pona mokola lelo. Merci pona liloba na yo. Merci pour la compréhension et kopesa biso. Merci pour la nyonso nzambe na ngai. Merci pour la nyonso nzambe na biso. Pesa biso makoki, pesa biso makasi ya kondima liloba na yo, pesa biso makoki ya ko tia liloba na musala. Totondi botondi. Tosengi ete o continue na kobatela biso kino mokolo Yesu Kristo akozonga. Pambola ba famille na biso, pambola ba misala na biso, pambola nyonso tozali kosala na komona Yesu Kristo pe bundela biso na tango ya coronavirus tobima balongi na komona Yesu Kristo. Amen. Bana na nzambe pambola bino. Alors si ce fait que na kati na biso ezana mutu a se sentir que alingi a soutenir biso, bon hésiter te beaucoup contacter biso na email ezawana to na numéro ya téléphone et s'afficher wana ezape sur WhatsApp. Donc na ba question beaucoup comme la biso ba préoccupation na bino soki pe bolingi pe ko soutenir œuvre et kozala malamu mingi to ko perfectionner présentation na nyonso po nzambe azape nzambe ya perfection. Alors nzambe apambola bino pona lelo tosuki awa. Shalom.